onse bokomona yango wana kolo nayango wana chef bapesaki ye aza na mapango awa ebele baciaba 20 lopango moko baciaba na balliya 70 dola 20 ozi lopango nayo 0 dola adste ozi lopango ya kitoko awa eza su na probleme te ozomona mir oyo esi ekaboli kuna etikali ya presidance mekoto oy etikali nde lopango ya bachef bazoteka mapango eza ya groupemant groupemant nde bapesi baautorisation na ndenge basali bapartage ye moto azala na ndingisaya koteka nde bapesi bango baplace oyo

avenu ozomona eketi na fleve oyo ozomona bandeko bayaki na bango basompe ya bango mapango espace oyo nyonso ozomona eza mapango bamorselo yangoba d dsi ozipayakoko aw o nol ya boulva toza mosika t zelamakmbo os eza oomwaokosa oblm 04480 etat dde biso ezalakad

place esalemi malamu ya kobanga eza te mboko ozomona eza kuna mil ya presidance esi se esepare biso kuna presidance etikali biso pe totikali na nsima si na biso kotoa 243044860 ndeko na ngai tala place abio okora te lopangw ya te bamorsemasikazomona mutuka ona eza na kati ya presidance na placi ya presidance aswaki

8it cen 6oxant ndeko nanga sala effort ozwa ata adresse moko awa ozwa moko mabelenawa bien lobi okozala moto oozala na kimya

plus 243 93434 860 etat de do mmobilier encycle ezali adi chaîne na biso bobengi bosaboni massivema na chaîne na biso bozala dese ata moke te qant mwi jevse miboku nga na sisi wana bakeso oy bobenga mituna bopose tokozalaka pres ya korepondre bino merci boku js mboku chao